Bana Kinshasa to pesi bino lisumote ezalinga inde kuna bino Ben Beach ya Cyber Café Ben Beach na eli susu kopesa vraiment ma félicitations ebele na bandeko nyonso basala ki biso confiance ba participer ki na programme ya DV Loterie 2021 na ba bureau na biso na ebete bozui ebele tozali na contact na bino na ebi lisusu kopesa félicitations pe merci na bandeko nyonso ya diaspora o bazali na Uganda na Rwanda Tunisie Afrique du Sud France Belgique Grande-Bretagne pour la salle qui biso confiance la team qui sur ma photo na bango na WhatsApp pour tout faire participer bango na programme ya DV Loterie 2021 bango pe bazui ebele je crois que tous en contact pe na bango pe tozali lisusu ko senga na bandeko nyonso o ba participant ka na DV Loterie 2020 ata obeta ki pa na biso te mais ozali gagnant ya DV Loterie 2020 ozali na ba difficulté financière to aussi ozwa ki visa mais mbongo ya billet ezalité yaka kaka na lombango en face ya hôtel Phoenix bureau na biso ezali wana okozwa lisungi na yo pe tozali ko rappeler na bandeko nyonso o bazali de par le monde na Kinshasa mais bazali na posa ya koya na États-Unis pour visiter États-Unis koya na cadre touristique koya na cadre des affaires na cadre des études bazali le bienvenu na ba bureau na biso pona osunga bango na ba procédure nyonso topesi bino merci et merci encore. Bah résultat DV Loterie 2021 eye Cybercafé Ben Beach, spécialiste en immigration américaine, Oyo et Zwami en Facia Hotel Phoenix na bon marché, Galerie Igoton Zambi ya Lemba, Pena Apocalypse vende na Masina. Bisonyo so Oyo to beta kito ya pona ba résultat, ya solo prise en charge et Zali. Cybercafé Ben Beach, spécialiste en immigration américaine. Bote na bino balandi nyonso ya bosolo na politique officielle misa ya Lingala me oyo ya pokwa ya lelo eleki misa ya français na bato ebele pamba te na misa ya Lingala moto nyonso ayokaka mwasi ya ndunda receveur chauffeur mama malewa na ba joueur bango nyonso baza koyoka même ba pomba balingi pe bosolo na politique ba policier on en parle même pas basi ya ba soda ba militaire service sécurité boza ebele bosepeli na bosolo na politique boza kolanda ngo mikolo nyonso TV za moko me bato baza ebele tolobaki na bino bosolo na politique ekila nango eza kolanda ngo yo moko te so landi yango yo moko mwasi ya nyongwa ko ya kotuna yo bolanda ngo bato ebele po azo luko bataka baza te aleki na ye bozola na biso na Bunia na Belgique na Allemagne na Toronto na Montréal na Dublin boza na Neuchâtel bozola na biso na Mulhouse to bosani te bato baza na Congo central na Mbujibai boza na Ngandajika bozola na biso na Mweneditu na pesi bino mbote nazoli kete to kolekisa bango ngabalamu ndenge la kaki bino lelo na pokwa effectivement polémique ezalaki est-ce que kozala solo to ya lukuta oui je confirme que programme ezali maintenu toza koyamba Mami Chibola nde aza invité na biso na pokwa tokozongela mwa makambo la muka ndambu ye aza moto politique te na lobaki yango déjà clair que Mami Chibola aza ko intervenir non pas le ko la politicienne et monsieur ezali purement politique mais na ba cas exceptionnel to yambaka bato awa to yambaki avec Pascal Mukuna bambale belé na komba na ye oya éveil patriotique mais ko koma na ngonga moko sango yaki ko bima ke évêque akoyaki na likambo moko boyebi position na ngai na zwaki pona kolobaki na koko sala commentaire na lisolo ya évêque te lokola mosali na nzambe mais il faut pas to confondre na commentaire na musala ndenge toza kosala évêque aleki baza na justice papa akangami aza na soutien total ya bato baza kolinga ye mais si mala yango ba invité nyonso toza koyambawa la plupart ba o bazo mona ke papa aza la raison pona bango so baleki bazo betaka Mami Chibola mingi et puis eloko yeko tumu les ali avocat ya suka oyo ayaki azali moko ya ba avocat ya défense ya évêque Pascal Mukuna ya ayaki koleka na boso na politique na kati yo na makambo ebele ya lobaki na ka ya Chibola bango pe ba sepelité avocat na ya sepelité ba misusu pe ba sepelité ye moko pe azalaki na passe banda makambo nyonso e banda Chibola lobana note alors andimi ko ya na boso na politique ba ye na bureau ba menacer ngai ba lobi ate biso efutoleka so le quitter biso toza kufunda bo kufunda pona nini abi po biso toza na droit ya réponse pe ya solo sango alia kangula litoi moko te funa lia matoi mibale yango ngai na bosolo na politique to délibéré trésor Kalafai précieux Muyoko maître Régine Poi
biso nyonso barube bamboyo to décider obi effectivement et sengeli to tuni pe avocat na biso Raphaël Kibuka to tuni alobi mabe ezali te za droit et sengeli bo pesa bango maloba na yango wana pour la toute première fois peut-être que vous allez la dernière fois aux onga sous na TV ko solo la te za occasion munene pour la biso ndeko ya mwasi Mami Chibola mbote na yo mbote papa sango tozana à distance ya mulai na ko permettre yo okoki kolongola masque soki olingi pour que koloba ezala facile problème soko zala étouffé. Merci beaucoup. Ndeko Mami Chibola na pesaki yo mbote na ebandeli yo pe ozongisi yango boni santé. Santé eza nango mwa muke na ngulu nzambe. Eza mwa muke na ngulu nzambe. Oui. Yonde oyeko lukangai. Olobi ki olingi oleka na émission. Émission ba politicien nde baleka na mingi. Oyeko lukangai po sala nini? Tina na oye awa oyeko luka nini? Ndengo oyeko luka oyo émission ba politicien. Yo oyeko luka nini? Papa sango nazo pesa ona merci. Na parole opesi ngai. Na yena émission busolo na politique pour na koloba parce que nazalaki déjà fatigué na batu. Kofinga koloba natikalaki silence nalobaki na koloba elo côté. Namoni batu bazoyaka na émission na yo bazofinga ngai bazoloba bakoki koloba. Nalobi non ya tour ya lelo il fallait na bimape. Na lobape vérité oyo ngai na yepi parce que bato bazoloba ebele natikala tamulai na lobi non justice ne dossier za na justice c'est ça la msala nango mais namoni bango bazaka na média na binono avant pas bon mutu olobi eza busolo na politique ça veut dire eza place ya koloba vérité eza lukutate namoni eza pour na ba politicien namoni oyamba papa na biso ba Kofi aza politicien te namoni oyamba payer awa après namona ke oui namoni ke non oyambi pe ba avocat ya évêque awa évêque aza politicien mais ba avocat na ye baza ba politicien te namoni oyamba ki bango awa na lobi non ebele ba lobi nanga ko kende te koleka te to ko sala oboye to ko boma yo so silisi to ya bayo loko to ndambu na lobi ata mutu so alinga kufa bayebisaka ye loba liloba ya suka mokili se lobi mais naza na posa ya koyebisa mokili vérité même ceux qui bakondima même ceux qui bakoboya mais na loba kaka. Très bien. Voilà, bon comprendre émission yango ebandi comme ça les alikama les journalistes n'a pas d'amis ngala rotuna ka mituna Israël loba ki osala ki na kotuna kaka mituna et puis il y a pour répondre. Ngala che mundu ki a répondre te. Côté omonya ko répondre te eza problème na ye. Côté pe omonya ko répondre eza kaka ye. Ngala kotuna mituna. O Israël omoni question la ndengo tiak te ko interpréter te. Ngala kotuna ka mituna. Mami Chibola nde kombo na yo bato baza kobenga mingi. Mais d'abord tolingi to yo baliso na yo. Toko koma na makambo boka na loyenge te tokota na makambo ya évêque sans que to yo ba pe place no uti ezani. Parce que la plupart ya bato ebelo komona ka boya na passé PC abanda ko be bakala sengeli to ba pe makamla. D'abord kombo no zanani betelanga pe lisolo ya famille na yo baboti bino combien biographie na tata zanani mama zanani lobelanga na so mutalinga iba yo Chibolo zanani betano lisolo na yo. Ngai kombo na ngai za Mami Chibola na zamona ya Chibola poste non non c'est Chibola mafuta mami. Ah ok. Moi, je papa Chibola. Mon père, c'est Chibola. Maman, nanga Bilonda. Tobotami, na famille, il y a 12 personnes. Nga na za 3e. Na botami na Diboko. Ebele baye bingai. Papa no aza vivant? Papa nanga sa Kofi. Papa sa Kofi. Maman aza vivant. Maman aza wa to aza na... Non, maman la biso aza awa. Maman aza na Kinshasa. Tout le monde, famille nanga nyoso baza awa. Mobali nanga wa abala kinga papa kancha ndi mutu abimaki bango nyoso to awa. Baza awa na Kinshasa. Wana lisolo komi mbala moko elengi. Naza curie na yeba.
olobi na ngai famille nyonso bazali awa. Oui. Bakoma awa. C'est-à-dire na ibandeli bozalaki awa te. Non, non. Yo botami na Kinshasa te. Non, non. Oza kinoise te. Ngai nakomaki na Kinshasa na 2007. Na 2007 ndio 2007 wana uti Liboko. Oui. Liboko eza kote ya Kasai. Na Chikapa. Na Chikapa. Oui. Avant oya. Oui. Lelo oza la jini. J'ai de 27 ans. Oza la 27 ans. Donc qui ça 28 ans awa le 20. Le 20 juillet. Le 20 ans. Betela ngana lisolo ngana ngina yeba. Mami Chibola. Yo na kacha. D'heureuse mémoire. Toza kobeta lisolo mowe ite poto chola mowe. Oui. Je précise. Mais toza kobeta po eza histoire. To beta lisolo lo mumba esa kufa mais babeta lisolo lo mumba. Oui. Na lingi obetela ngana lisolo. Yo na kacha. O bato ba komona koza lukuta. Bato ba komona ke yo za coopérante. Bato ba komona yo za fille moko boya ba problème. Bato bele ba bengi na ndoki. Ngana lingi na yeba yo na kacha. Boyeba ni wapi ko bombelo kote. Soko bombi nzamba ko troubler en direct. Fo ebisanga yo na kacha. Boyeba ni wapi. Lisolo ngwe bandaki na betalo lisolo ya ndenge yo yeba ikacha. Ngai ta ona peut démontrer nga ke kacha za mbala na yo. Oui. Yakala. Tango na ki Kinshasa nazalaka na fiancé na nga moko. Fiancé na nga wana alinga kingai. Tango na komaki Kinshasa sika. Après tango alingi ngai na banda ofande pas grand frère na ngai. Oya mema kinga awa. Omoni banda ndako soki bana basi bazali mabe ezanga na kana kati wana te. Ere moko ngai na banda ko boye ko sala mwa misala, mwa sande ko na biso banda ki ko silika en fait to ko sona. Na ebisi fiancé na nga wana ebisi nga lobino ndenge za bongo na zwelo kandako okende ko vendre. Na ebisi non ngana zana no mona muke. Soki ozolinga ndro ba okanisa na zandumba. Je préfère nazo ngepa ba parana nga na mboka. Alobino ozana famille na Kinshasa nga bino nazana famille te. Alobi OK na ebisi non nazana oncle na nga moko azana tembo. Yende azana programme ya oyana Kinshasa mais azana mbongo ya transporter. Fiancé na nga na tindela mbongo ya transport na tindela oncle na nga yana mwasine na ban. Ayo tindela biso mbongo ya ndako. Tozwi ndako na Bandal Chibango sima église aseka. Ayebisa kinga ke nakenda ke église te. Apekisa kinga église. Ayo kotisanga na école na Kambumba na Lemba kuna na Kambumba. Ataki ndeko na ye ya mobali ayaka kozwa ngai atiki ngai azongiso ayete azwi taxi moko boy ou bien gamoko na yebaki Kinshasa bien te na gonga wana. Mukolo mususu nazo ya na yebaki lingala te. Siko ba église nazo mususu nazo ko bazolo ba lingala ba français. Après ceux qui nazo zonga na leka na église ya sekona na yo kaka bazo yemba na Chiluba pasteur azote ya lingala na ezo bima neti Chiluba. Na bi non non. Wana mo lokolo komo serete. Siko so nazo nga classe na telemika wala na zeli ba yembi nazo sepela après nazo ngindako. Mukolo mususu na bi non no akende pe na église za kendo sambela. Fiancé nga bando linga te na solena mo sa oncle na nga bi mère like ko ceux qui batuni yo na kota ngakombo na ete ceux qui batuni yo abengi okosi atake non mami azoya azu transport lelo ambutiage zela ki makasi na kende na église wana mais aleki andimi owe ba susu tango zaka na classe ni tango yo komaka fiancé zaka na classe ni zaka na âge ni nazaka na 3e primaire c'est que yo ba fiancé yo avant l'âge hein zaka na étoile bandakala na place nga nakolaki nakolobaki famille ngai bazwaki vraiment makoki ya otangisa ngai te. Très bien. Bazaki na makoki wana te. Peut-être so bazaki na makoki wana nalingaki natanga nanga. Mais bazaki na makoki wana te. Maman, papa na mbongo ya kala bazalaka na mbongo mais mbongo esila. Bana maman ye moko aluka kotoyo boye. Alors mukomso okoti na seka na koti na nga na sambeli na moyo azo sambela kitoko mateya bazoloba nazoyo kana wana ba para batikala na mboka ba para nga bazaki na mboka sikoyo nga bino na mesai na ngai siko mama na ngai alingaki to biso tokoleki na biloko mingi ya kosambela to nga na bandi kosambela na za mwana muke na kimaka na kendaka ba jeune ba veiller après na bando sa l'église moko les témoins na j'ai à 12 ans déjà ba forma kinga na komaka prophétesse kuna tellement na lingaki makambo ya prière trop na bandeki au sambela ambi ope bazana bazo sambela kutu très bien nazo comprendre maté pasteur azote ya banzembu nazo comprendre donc na moni ke place na ngai ya ko sambela yangoyo na yaka nanga prière na yaka prière mukolo mususu mobala ye ko trouver ke na kendaka prière atuni ngai na ebisi vérité na kendaka prière non na linga makambo ya église te
kota so lingo sambela kota nanda kusambela je sais pourquoi na linga makambo église te na yoki na ngai te wana fiancé na yo fiancé na ngai na yoki na ngai te siko na komo kende na obatama tozaki na veille na église ezaki chaque vendredi nous to bando za na veille na église wana siko noko na nga za kana brana miss na monsina ye ngai na kenda na nga na ACK ngolo msusu tozaki na service moko ya prière ya 100 jours il fallait aussi lisango 100 jours entre 50 jours comme ça il fallait aussi lisango na triomphal na ba ACK nyonso tout siko zaki pe na service ya prophétie na service ya prophétie wana babando yamba bazo pesa prophète batunaye nga nazaki na mulongo ya Onésime prophète Onésime siko papa kancha azaki na batunaye koto me yaye ba memaki bango na bureau bando yambela bango na bureau ya papa évêque siko yo na vandi na moni papa kancha ya koti ayebisi ngabi yo manser landanga na bureau siko yeba bando bange makasi yeso ayebisi yo prophétie il fallait ondima ceux qui oboyi donc moko pe ya bando lingokanga batikindo makasi tango libonga na banki nabi bando bange makasi ngape ya bando bange makasi na telemi pe toke nazaki na amina nga moko na époque fille moko Nathalie Ntumba nake nga natiki ye côté oyo nga nake na nga kuna na bureau na mvandi papa kanti asisi batu nyonso to na ye komona moninga na ye moko aye na carton moko na téléphone atie na mesa atungi nga ser sava nga bi oui ça va sikoyo nzoka nazalaki na amina nga mususu papa kanti asa solola kana amina nga wana atunaki ye mwana mosango autaka wapi azandenge nini defi wana ibisi no aza na fiancé moko na poto fiancé wana atindela reba mbongo abina mona kaza propre alataka bien na mona kaye mais na sepelaka ni parce que sambela ka trop nazo moso sambela lile ka trop abino avant d'arana noko na ye na mwasa noko na ye tala boye azala di lisolo na yo nyonso vi na yo camarade na ona sa betelaki papa kancha siko moma tango na pusani tour na ngai koki batu nyonso basili ndaye ko yambangai abandi ko ebisa ngai oza na fiancé ozo vanda boy ozalaki place boy donc vi na ngai nyonso tu wana ye ayebisinga fiancé na yo wana alinga bomayo alinga cha yo na jeko ndenge nini yo zo ndima teke ezalaka prophétie ndenge nini ozo confirmer que amina yo nde abetelaka papa kancha parce que amina ngai yaka oyebisanga vérité papa kancha ye moko pe enfin moni tango ayebisaki ngai et quand même vérité ndingi ya zwaki après na bangi alobi nzamba alobi nga moko nazwa yo en charge la lingité olobi nazoka papa kancha alobi nzamba alobi azwa nga en charge ozoyoka alobi même na ndako wana kolala te baoboma yo abimisa pe oncle na nga ndoki alobi non noko na yo wana azana kindoki na bengi mama na nga siko mama na ngai alinga biloko wana to ya prophétie mwana na ngai ndima mutu wana balobi asambela ka makasi na yoki sengo na ye balobi prophète moko boye ngabi bon ngabi na ndimi nanga parce que azalaki vraiment soit bimbule robeta mbule beti ngape na ndimi nanga tango na ndimi alobi na ngai nga moko saint esprit conduire nga place ko vanda avec sa téléphone na pesi téléphone na ngai bazaki na papa Benito pasteur mususu ya ACK azarati lelo azali mais papa évêque abengana kiye mais abala mwana ya papa évêque ya mami sikoyo tango namoni apesi nga téléphone basu téléphone nga bapesi nga téléphone musu ba chestine namoni bis moko ye zwinga chauffeur na ye papa Gilles aye akotisi nga na mutuka bakenda ngai ti na boulevard mama wana nga yebaki na nga ville bien te abemi nga ti na ville tango na vanda kinde na ye komesana na nga na ye koyeba ke sima ya Kin Express na boulevard sima Kin Express wana so le Kin Express na ndenga sima na ndenga boulevard te immeuble moko eza wana musika tena ane oui immeuble moko eza wana atenga wana alobi vanda awa mais ko bimate na yebise mais siko oncle na ngai akoluka ngai soki na bimite alobi soki oza na poso okufa bima na yo na vandi na ngai tango na vandi ayebisi bakarde wana ke na bimaka na ngai te bapesa nga eloko nyonso naza nango posa ya kolia natuni ye bosiko église abino naseka kuna nde ndoko na yo asaye koluka kuna nga moko nalukelo église mosusu mais na aseka osambelaka wana papa kancha délocaliser yo oui akeye kobombanga kuna na vandi kuna pendant 6 mois ndenge ya lobaki na hotel wana pendant 6 mois bando futa par jour $80 na kolia na ngai na biloko nyonso na kati na sali 6 mois wana classe ozo ke sute non akati nga classe na sali 6 mois wana na vandi tango na vandi siko fiancé na ngai ya poto wana aye koya tango aye bayebisi murmure balobi ni tomonaki mwana wana awa mais akotaki na bureau ya papa évêque kuna
alekaki na professeur côté papa Kancha. Mais depuis là tout le monde a kasu mwana wana na église que pour ya banda ko rater prière te. Ba mama ebele aseka wana ba yebinga trop. Habia solo fiancé na nga keti na papa évêque. Ayebisi papa. Ba yebisi nga prophète na yo moko akimisi mwasi na ngai. Yebisa ye azongisa ye. Papa évêque alobi non papa nga na ndimi makambo wana te. Ceux qui eza bongo landela bien apesi etoli. Ceux qui moi soit pas qui me doit aza moi si mabe, ceux qui aza moi si malamu il fallait pas qui mayo. Loka moi si mususu basi baza ebele non ngalingi basa ki sasa te la lingo yanga uteki mboka wana et fait apesi yeto. Abi mais ceux qui na vérifié que moi si na ngai aza ipa mutu na yo na kokangisa ye. Tant oya ye ko vérifier a trouvé que papa Kancha mutu bomba ki ngai. Ake ko porter papa Kancha plainte na commune na parquet ya Gombe. Tant ko porter papa Kancha plainte na parquet ya Gombe. Mukolo ya Kosamba papa Kancha lobi azate azana voyage moninga na ye papa pasteur remakata kwa bise papa ndenge garçon oyo eko bebisa réputation na biso église yo profiter siko bala mwana oyo pour que ndenge ye azolo ba bali ete mais alobi abali mais nano abali ete wana na pesi papa Kancha conseil papa Emma katako aza vivant après quand tu as lobby mais oui ngapi nazo linga mwana ngo mais nazo banga koyebisa ye tango bazo solola omoni tango babimi libanda batemi na couloir ya hotel wana bazo sabi nazo kima na koyebisa ye boye omoni akimi na ye ubi akeo koloba ubi asali nini alobi non senga numéro ya ba parents na ye bozoyoka na koti na voix ngabi ah bon muto azani esprit mabe ou bien na yebi na nga lingala bien te nazo comprendre makambu bazolo bate na vandi alobi aye opesanga numéro ya papa na yo nabi problème ezabi non oncle na yo azosala des heures makasi na minute o bakangi oncle na yo azana kasho fallait pesanga numéro ya ba parents na yo nde na pesi numéro ya papa na nga akeyimba mutina Jésus ciel époque et agence moko zaki na limité wana na 7e Jésus ciel papa Kancha atindeli papa na ngai $2000 $2000 il y a dollars eza nini atindaki monga nini ayebisi bango ke asa bokilo asa solo linanga ibala na makambo zoleka na Kinshasa te po bango pe bando luka mais moi naza wapi bango pe bazo likambo bache oncle na biso noko babengaka pe papa ke moi nazo mona na te bango pe siko ba parents nanga bache noko nanga likambo na nzoto poda mwana mobali pe ache likambo na nzoto sikoyo tango batindeli papa $2000 bongo batindeli mama biso $1000 ya dot wana na mboka so tanga bien fait sikoyo kuna babala ka biso na ba $200 $300 na mboka moi ça na moi c'est hein $300 $200 bazui oui sikoyo bomoni papa bomoni batindeli ye $2000 bongo papa zimonga na kamati akena mboka moko na Nsumbula ini semaine après babengi ngai mwana na ngai merci bokilo atindeli biso mbongo ya libala alobaki toyebisa ona nute ngabi bokilo nini papa Kancha ngabi papa aza mukolo bondimba te aza mobali na ngai te na bandi kolela tala bandi olela bongo papa alobi azofinga na chuluba kanto ka chana nvengi fete déjà mulu mo nsonga en fil enfant muma mulu mukala riche mutu ma $2000 we wanda muli ni muntu mukolo mamwe be pa vumu sela vuni biju bunyi campagne siba ndengo lobi na biso batabando ndo tokoyoka te alobi so kitango ozoboya mobali ngana zibo kilo na ngaya ya riche tango ngana balaki mama ngayo azalaki na jini mama na azaki azmo kuna mona ngali bososi ozolingo loba nini asa tata mukolo esali nini dango alobi bongo ngabi papa ngai libala oyo toyoka na kite papa yebisi ngai eloko te wala yo na Kinshasa papa na mboka boso na te yebisi siko ye papa yebisa bino na ndenga na yebeli kango lukaka nga na ya papa na nga azwa vol ya CA na moi papa aya na Kinshasa tango papa aye ache papa na hotel na Wileri na hotel moko nini sima ya pressing sola hotel moko ezalaka wana ya etage boye na Kabalu na hotel moko ezalaka na sima wana atie papa na biso wana bandofuta par jour $50 siko ngai nazaki respect mingi na papa nanga omoni papa na biso balu papa azaki dire trop par rapport ya maman dialogue ezate non papa lobi nde ya alobi ok soki yo boyi libala nanga na Kancha libele ya mama na yo omela obimisela ngango na sima opesa ngai maloba papa nanga alobaki nanga sikoyo nakomi na ngai nakomi na bimbe sikoyo bozoteka ngai bozobalisa nga na libala oyo nga nalingi te
botika na vanda tana ye pamba ke ya bala ngai. Oh non, akubala kaka. Après yo papa luka zwela indako avant de suna hotel awate aza déjà mon salibal papa na azo ibisa kacha aluka ndako wana papa aza awa papa aza logé na VIP amemi papa na Jésus des Rocs place Jésus des Rocs ou quoi Jésus les Rocs oya bilamba la bière expérimentée asombeli papa ba veste ba chemise ya bien ba sapatu parce que il fallait na tongo na ntokende ko répondre na parquet. Oh, na minute oyo nazo biso Jean-Jacques mobali wana akeye kokangisa bokilo na ngai yo nga na yebika bokilo na ngai baseleke mukanda ya dot wana ya coutumier abinga na yebika ka bokilo na ngai soto komi kona batuni yo lobi mobali na yo ezakaka papa kanja na bise papa ekosimba te soki otemi te na kolongo yo bilamba papa bandi komitula maboko na tolo kolika boy tokende tongo papa sokola ya abeti porte fonga. Allez, sokola. Na kuja ndishi na sokoi. Allez, leo boitoke. Allez, leta sapato. Allez, to bandi okende wana na ni. To vandi, place na vandi papa na nga vandi nga na vandi. Alobi okolobaka makambo nga na lobi. Soki olobi mususu bakokanga ngai. Naibisi. Mobali wana atelemi na ba avocat na ba telemi, alobi mobali wana na fiancé na nga wana. Fiancé na yo. Oh, fiancé no pa ke na l'état. Yende mutu akende ko kangisa papa. Yende ko kangisa. Nde papa kancha akimi mo akiopesa mbongo alibali pa ba parents na ngai. Voilà. Pour que yake de présenter papier wana na l'état que mwasi yende abalinga officiellement fiancé na nga zo kosa ke nga na za mwasi na ye. Voilà. Siko otango tokomi batelemi singai loba. Voilà siko papa zui. Papa non batelemi sana papa liboso. Batuni papa oyebi mutoyo. Azali muyibi, ayebi yete. Bokilo na nga na yebi wana mokonzo na papa awanga ni fiancé na yo mokonzo na bise papa nga mto nazo tuna yo tala ngai nazo tuna yo oyebi muto yo papa nazo ko yebiso ke nazo ko yeba yete bokilo na nga yewe abi okay babengi singa na télé madame bonjour batuni nga kombo na nga na lobby alobi okoyeba garçon okoyeba muto na yebisete na wanga ni pepo papa na nga bina wanga na alobi na yebi na ngai yete oyebi na oyete nga bina yebi na ngai yete siko mobali na yo azapi nalakisi papa kancha abandi koseka enfin mobali fiancé wana azane mwana poto no asalete azosola na telefone ake na ye aboyi ke bako compliqué baka po papa kancha sine ezalaki bakanga mobali wana akei avukani batikali wana baye kokatalika mwana yake okende lisusu te baboli bakatilika libala na keno libala te tango bakatilika mo papa kancha na papa babandi ko lukandako baolukelo ndako ala tando zo bana hotel na hotel sikoyo baye ko zonda kuna bonga ndanga na Victoire basomi biloko nyonso tu ya ndako batie na ndako ero wana seka okendaka su te école po okendaka te okota maki sikoyo bongo baye ko zonga na butuo leka boye tokende tango tokei namoni batie ngai namoni ndako bakiti biloko nyonso tu ya ndako bambetu makambo nyonso ndako na yo angoi papa alobi awa eza ndako na yo mutu ata moko tatikala koyeba place yo oza awa après papa asala na telefone te soki naza na posa na ye nakosolane na telefone na yo ale papa nanga azwi telefone na ye natikali totikali na mobali soki nayebisi ye ke yo oza paster ngai na ye tosolo likama mwasi na mobali te après na bando obango makasi okei opesa mbongo ya libala po obala nga o garçon wana alingaki akangisa nga nga bino okei kobala ngai parce que garçon wana alingaki akangisa yo mosala na yo ebeba ou bien oye kobala nga po obebisa vie na nga oyebi te ke na bandaki kolinga yo depuis kala na église akomi quand même koyebisa fungwami oui mais sikoyo natikalaki kolinga ye pete na moment wana tozalaki na matata makasi sikoyo mama na nga ye koya nde papa yebisa bino mama na ye aza mwasi lokola ye aya apesa ye toli ya makambo ya bomwasi akondima avanda na ye afuteli su mama na nga nzela mama ye pe ta mama ye omoni mama mbala liboso ye ne pe na Kinshasa atikala koyeba Kinshasa te aye na etango aye amemi mama asombeli mama babilamba akomo matabizi basaleli mwa suki allez tokomo vanda na mama donc en vrai papa kancha tango toye kovanda mama na ngai bisinga bino asa balio déjà petit biso pe mbongo ebele tozana mutu akozongisa mbongo te na famille ndimaka kovanda na libala mwana na ngai aza mobali ngai na yebisa kimi aza munene makasi pe nazo finga yete aza papa mwana na ngai nazo loba makambo esalama na epoque oui ndenge ezalaka nalobi pe asa pe elungi mabe
na okende na ye wapi papa ata bino moko ngai naza na chaîne nalinga mobali après naza na Kinshasa oyo eza capitale bafi age na nga bazotanga bino bozolinga te nga natanga bolingi ka nga mobali abala ngai ya mbongo pour que asalisaka bino me bozotala pe avenir na ngai te talaka wana papa na biso talaka kazoloba pe avenir yo za na avenir eza libala mwasi azaka na ndeko ya libala avenir ne yango wana si mobali no alobi okota classe ok soki aboyi ovandi nye siko mobali ayaka azo kipe ngai makambo ya mwasi na mobali te akebisa papa ayebisi abi ok problème eza te lelo papa aye papa avandi na salon ayebisi ngai bino bozolala na chambre nga na salon mais yo oza muluba papa eza makambo nini alobi lelo papa yo okokota na chambre wana ozolala na chambre wana ah bon alobi siko ozoboya mpona nini ase abali yo asa apesi mbongo libala ozoboya toshi yo mpona nini nayebisi aza munene boya kotushe aza munene makasi papa nayebisi papa verte ke nzamba likolo azomona ata papa kanti azwaki nga soki asololaki ata na ngai nalingaki nayebisi na olinga na ngai te mais asalaki yango na volonté na ye libala ebongaka olingi mobali mesani na mobali mais ngai na ye ayebisaki nga likambo ya libala te tomesanaki na eloko ata moko te yango nde eyaki kotombe ke papa na ngai ayeko forcer ngai cho eza te ayeko kota na chambre amemi ngai aki asobeli nga baspertale ebele bachenette babiloko chaque samedi nyonso omona bisi eye ememi ngai na supermarché batie tala biloko ebele baye kotya na ndako nayebisi ok ngai mpo ngai na ndima yo naza na posa famille na ngai petite sœur na ngai aya wana obotina nte te petite sœur na ngai aya mpo ngai na ndima yo ye pa alobi na ngai ok mpo ngai mpe na ndima ifale okushe na ngai mpe tokoma mwasi na mobali nazotinda bosali troke nazotinda mbongo ya nzela litie te lilie te après vrai ntango ngai nazalaki na mboka parce que eza busolo na politique nalobaki na kokosa te okoloba verité nyonso ya vi na ngai naza na mwana moko nabotaka na mboka ntango nazalaki mwana moke basentaki ngai ozalaka na mwana no déjà avant mwana moko oyo oyaka na ye avant nayaka na ete atikalaka epa bapara na ngai kombo na ye nani eza Marie mobali oyo bobotaka na ye aza vivant to esa akufa aza vivant mwana wana obotaka ye na age ni yo ozalaka na age nabotaka ye na 14 ans non nakoloba 13 ans et demi 14 ans 13 ans et demi wana na mboka mwana esa pusani alors sikoyo ntango oza na papa Katia oza déjà nayebisi ifale mwana wana aya awa na petite sœur na ngai baya alobi yo mpe ozondima okoma mwasi na mobali na ngai après akoti na ngai na chambre tokushe na ye ntango tokushe na ye na tongo akende na agence asombi billet lobi kuna ndeko na ngai bazwi vol na mwana aye awa nayebisi ok mpo ngai na ndima sikoyo bapare na ntango ayebisi papa na ngai non tokoma osolola bien na ye papa na ngai aye asombeli papa na ngai moto ya 2T 2T wana epoke asombelaka ye na $2400 apesi papa babilamba bambongo papa azongi epa na ye ntango papa azongi epa na ye mama mpe alukeli mpe mama mbongo asombeli mama biloko atindi mpe bakei ntango bakei siko nde petite sœur na ngai baye koya mpo papa ayebisi papa ke tokomi kosola na ye bien petite sœur na ngai ye koya na mwana na ngai sikoyo un mois après naye kotrouve naza na zemi nayebisi ngai na obota mwana na ye te sikoyo nazalaki na mwasi ya ndeko na ngai grand frère na ngai wana mwasi nde tokomaki kosola na ye bien nayebisi naza na zemi nazoyoka bien te nazolala nazolemba alobi ake osombaka mwa eloko moko alobi suba ntango nasubi atie alobi oza na zemi ngabi ya neli na obota na moto te fale na longola zemi ezalaki eloko okamwa te mpo eso obota déjà ezalaki mbala mibale nde olingi obota non nalingaki te nalingaki kobota te parce nayebaki ke na okabona na ngai na ye ozoyoka nayebi no papa na ngai ni moto azoforce ngai nazala na libala na ngai na ye ngai na okabona na wana ozalaki na Katia na kati ya ndako yo ozalaki na ba fiancé na yo wana bozalaka na contact na ye te bagarçon mosusu mpe na venir ata bakote rien otikala kozala na mobali mosusu te panda kozala na Katia non natikala kozala na mobali mosusu te panda ke naza na papa Kanta tokende malamu mpo tokota pena na likambo so toumeli wana ekozwa biso journée mobimba finalement na Katia boye kobota ntango toye kobota na biso mwana ntango toye kobota kombo ya mwana ngo nani Divine Kalumba Juliane papa Kanta apesaki ye kombo ya mama na ye kombo ya mama ya papa Kanta ntango naboti mwana après papa na ngai aye kokufa ntango papa na ngai aye kokufa ngai nayebisaki ye non donc papa Kanta ngai na libala na ngai na ye ngai nazosepela na ngai nango te ngai eza na poso tokabwana kaka wana ozoyebisa papa
papa non non papa akufi po papa Voilà, ne muto papa- atelemelaki nga na papa no libala ayebi kokufa. tant papa akufi nga bino Papa kufi na âge na 2013 na 2013. oui Ah. nga bia il fallait toka bona kana papa kanja parce que libala na ngai na ye toyokana kite Voilà. ozoyoka siko yi papa kanja ndi sangana lingite mwana nga bali muswake ndoko bokola ye ata osali nyonso to ngana wakabona na yo te nde na keko yebisa maître na ngai maître na ngai abengisi nga na ye na bureau na ye atuni biso tango atuni biso nga na yebisi ye posa na ngai ye aboyi divorce tango aboyi divorce ekomi neti mwa menace ye na ngai po tokomi oyoka na lisusu te naye kokende na bureau moko ya mutu moko boye na bando mona azoleka na télévision azolobela bato trop mokonzi moko nayebi te nakotanga Tanga si aza moto ayidana na vie okoboya ndenge. Ah, ok nakenda na bureau ya mokonzi moko papa honorable Frank Diongo Ouais. nakendaka na bureau na ye nayebisi ye papa bino bozolobela bato tala vi na ngai ndenge ezalaki ngai naza na posa na tanga classe bapara na ngai bazonga bakotinga na libala moko ya mobali boye nayebisi ye vi na ngai nyonso to nayebisi susi na ngai eza toka bwana mobali alingi te ozoyoka ye azalaki so aye epa na ngai akuti ndeko na yo tuk abandi kobeta aye kosenga pardon après ou bien na kasho nde akende oyebaki aza ndeko na yo asa akangisa banoko na ngai bandeko na ngai donc azalaki mwa brutal brutal yake okokoka ye te moi soki aye moto aye pa na ye ndenge azalaka bonsoir papa bonjour bongo yo okomaka déjà fidèle ya aseka mpo na nini olukaka ata évêque te mpo bokomi déjà na libala okoki koluka mpe papa évêque pascal mokuna na ye wa lokola ye moto azalaki mokonzi ya lingomba okende kofunda ata kantia mpo akomi siko mobali na yo ye moko papa kantia akenda koyebisa excuse papa évêque papa évêque abengisa biso na ndako na ye wana mama oja ye libala sika mwasi na ye mwasi oyo ya sika to oui ya kala ya sika abengisa biso na salon na ye nga kutu nazalaki na nga surpris na o yaka aye nakomi wana akomi nga ti na epa évêque problème eza ndenge nini abandi koyebisa ye nakamwi na ngai abi ya solo nga abi atuni nga mpe mama eza problème nini nayebisi ye abino mama vanda na libala ezalaka na makambo on évêque a conseillé apesi biso toli en tant que papa ozoyoka esili tozongi ndako ntango tozongi ndako vraiment soki mpo baavocat bopekisi bango baloba soki bopesaki accord yaki avocat na ngai aloba alingaki ayebisa yo comment ndenge sepasaki entre ngai na papa kancha après la toye kotikala ye soki ngai so nakei okangisa boye apesi mbongo bato baye koyebisa ngai non salaka ye menace ya makasi wana akodimaki losenga divorce ozoyoka nazwi camarade na ngai moko boye aye kolia na ndako mokolo mosusu na ndeko na ye ya mobali na mpo nazalaki na bana mobali na ngai na ndako david kapi ya bandako ye azongi oyo ya mwasi oyo alekaki na émission wana mais ezalaki na mama mosusu babanda ovandaka epa na ngai même mama na bango ntango mama na bango ayoki ke yo oyaka sere na église ti okomi na libala na mama andimaka yo facilement bozalaki na matata te mama kacha wana non ntango papa kancha azwaki ngai bazalaki na mama kapi te mama kapi akenda na ye kikwiti kancha ayebisi ngai abi aza divorcé yo okutaki kacha mwasi aza te oui teresa vide oui ayebisi ngai mpe atikala alobi na ngai abala ye te aza na posa abala mwasi ya moluba pour que eza nango na ndenge ya mabe te alobaki mwasi na ya liboso azalaki ressortissant ya bandundu oui alobi parce que bandundu soki papa akufi bana bakendaki pa banoko alobi je préfère na bala mwasi ya mboka na ngai pour lelo alobi soki naza te bandeko na ngai mpe babénéficie nsima na ngai wana maloba papa kancha ndenge alobaki na ngai après amema ngai ntina ka na nga epa famille na ye epa grand frère na ye alobi naza na mwana moko nabotaki liboso na vi na ngai na boye elenge na ngai milongo azalaki na luisa na mboka na bango ayebisi milongo aya na ka na ngai ayebisi ngai cibola lelo ata naza te otikala kobosana mwana na ngai oyo te bandeko wana bayebi mwana na bango te ntango namemi yo mpo nalakisa yo place mwana azali donc oyebake nazolinga yo toye kozonga na biso na Kinshasa papa efeka apesi biso toli na papa kancha apesi biso toli mais eyaki komarche te papa kancha moni trop c'est trop aye bayebisi nga akomi kobima na fille moko boye fille wana sikoyo akenda kozwa na kikwiti fille wana aza prophétesse oui prophétesse na anseka fille wana apesa mpe prophétie na anseka nde oyo papa kancha aye kokende kuna akepe liso epa na bango apesi mbongo ya libala azwi fille wana aye na ye awa abali ye lisusu aye na ye awa papa ye koyebisa ngai biloko wana ngai bi problème eza te soki amoni ke akovanda ye na fille wana avanda me ngai na ye toka bwana nde fille wana aye koforce ye mpe
papa Kantia qui senga divorce. Asenga divorce na commune. Asenga na parquet nini. Bref, il y a divorce papa Kantia asenga yango na parquet tribunal il y a nini babenga nini Ngaliema. Ngaliema akenda kosenga. L'accent en papier oyo ngata. Senga divorce papa Kantia yemoko akenda République démocratique du Congo. Pasteur Acheté Lusanga. Témoin fidèle. Makambo il faut bino. Papa Arthur Moussaka yo dans la France. Dossier za moi kilo. Oui, il faut bino. Oui, il faut bino. Oui, il faut bino. Hector Badi Banga oui, bino. République démocratique du Congo, tribunal de paix de Kinshasa Ngaliema, cabinet du président. Invitation numéro 01. Madame Chibola Mafuta. Résidence sur avenue Mimi. GB. Numéro 6, quartier GB. Juge Ntumba Mubeng. Tribunal de paix Kinshasa. Et ça, invitation. Donc, benga yo pour que nous répondions pour la divorce. Pour la divorce. Au Kendaka. Na Kendaka. Et puis après. Na Kendaka. Siko nazwaka maître nangai to kenda na ye. Tant to ke kuna ebisi ngai eza pona makambo ya divorce, mbali na lobi fallait boka bwana na ye. Ngape na lobi problème eza te. Problème eza na ngote ndenge moko asengi pe eza bien. Après bayo ko bengisa nga siko mukolo musunga moko bayo kingai batuni ngai bayo kingai siko yepe azalaki libanda wana après bakoti biso mibale bayebisi divorce eza te kende boye mbala moko boye bo divorcer te babani na koloka disabio eza moi ata parce que juge wana lebi na kota na bonga nazo mona likambo ya malonga bozo divorcer wana te bozo yoka siko na yebite bozo divorcer pourquoi nga nazo yebisa juge wana nga bino nga pe na ligi na nga to kabona na biso nga za na posa na zonga na nga classe tanga na nga classe alobi na nga wana na 2000 c'est que yo kacha kufi na mula ni 2014 papa no akufi na 2013 balandani na papa Kantia c'est que yo sisi classe kala mingi te to sisi sate ngai na yeko zongela classe tant papa Kantia akufi na 2017 na zo diplôme na 2017 na 2017 andenga na yeko zo diplôme na zo simeno oui na yeko zo diplôme na bala mibale na maboko oui na bando de classe na to wana eza ba français mila ici na yo kiyo makamunyezo so comprendre mama yo mutoza ko cha facture ya mwana na ba $2000 ba kalafai babali na ba 1600 tout ça ba mbongo za ya komata kende na mboka batie 200 300 ozwi eloko na yo oye na ya ozwi mwa mutu no boyoka ndi kuna boye awa kuluka mwa mafuta nyuma kuluka mwa climatiser koyeba oko kusunga ndekwa ko malamu yo moko zala na investissement na yo ozwi na 200 mosukoli po ya 3000 ozokuta na ye na balabala eza piscine oyebi mutasukola ki avant ozolula kaka mutu na wana na 3000 nazozwa ba leçon ebelao batata ya baluba otika mwana azala libre ya kosala choix na ete rigueur na ndako eleki na kengo na Sénat yo zwa ko imposer nyonso komeka te nazobeta komeka te tika mwana asala choix na ye tala papa oyo apesaki ndeko na biso ya mwasi libre choix te ya kopona ye moko oke soka ponaka tango mosusu alinga kutana makambo te mais c'est l'histoire de sa vie tozana eloka kosala te nalingaki oprouve ngai ke yo na kacha bobalana wana expliquer nga makambo ebe pesa kana acte ya mariage soki ezali opene ezolakisa ke bobalana ka wapi mariage yango ya coutumier to ezaka ya civil po lobi coutumier esi bapesaka mbongo mais est-ce que na civil bokendaka pe ko légaliser mariage wana liboso ya l'état lobaka a place wana pesanga preuve to silisa to pema muke nazonga siko yebisa ngai kacha akufi makambo eveke yeko sala nini c'est-à-dire yo za na généalogie obandi na kacha ozosuka na papa po ba video ezali awa kokanisa te ke monsieur kosila sange na tuno makambo ba zambi wani te wana za ba biloko ekokora te follow ba yango il faut to ba yango d'abord toza kozonga mela mai toza kokende na régie bolingo eza régime bato ba kobonga lisu te na vie nzelo koyeba malamu ozobunga kaka basi ebele bakoma ba moins sérieuse na vie po bakuta na mibali barandre bango ba mauvais service eza pe na mibali mususu bakoma ba moins sérieux na vie po bakuta na basi o barandre bango ba mauvais service de part et d'autre ba aventurier bazali me bato sérieux pe bazali bolingo eza nzelo koyeba malamu ozobunga kaka eza facile te mais bongaka obala muto oyo lingi ata bosali 10 ans na mariage matembeleza bokovana
Mais ce que mouton malgré yo. Et vous allez passer. Pour bolingwana vous en avez sengote. Batu baza ebele basali ba 50 ans. Ba maman na biso ya kala na bolingo. Ba vivre sans avocat mais basala ba 50 ans. Mais ba jeune fille ebele à lelo. Libala une année, azana 4 avocats. Ça fait très mal. Suivant l'image dans ngaki tola na topema, honorable Raphaël Kibuka. Marche à la muka yango. Eh sango kati biso tie marche à la muka. Owe bagite. Owe bagite marche à la muka bakolo bango. Marche à la muka ezalaki lobby. Anti Malonda. Makambo eleki ebele, makambo eleki ebele. Mais honorable Raphaël Kibuka aza parmi bato ba mobiliser ki bato. Ngai moko nazalaki témoin mobiliser bato ebele. Marche wana bande ko ebele bayaki surtout bato Moamba balandaki mingi Raphaël Kibuka na pesi mbote pona be fort ebelo ya sali mobile azalaka ndeboy ba leader musu na moni bango te mais yo na moni yo kenda liboso ba masque bobo sala te que période ya Covid-19 ezali to kabola ki ba masque ezalaki na Moamba Raphaël Kibuka tango na tunie makambo masque awa 100,000 masque ala kaka batabi ezali alobi nanga 60,000 nga pe na bi jamais na kondima te to kende total to moni pe 60,000 akaboli pe na bato il a dit il a fait na kati ya marche ngo bato AFDC pe bazalaki AFDC azangi position na marche IDP azalaki na marche pe ya Lamuka pe azalaki c'est que ya FCC po kozala position eza wapi eza ko ebala te na ni bolanda ba elema wana bolanda pe Ados Ndombasi soki to sili sinyo sona to zongi siko to kota deuxième version to kota deuxième minute deuxième mi-temps ils ont kota siko to changer vitesse mamouane tatouane zambiouane à tout à l'heure. Un week-end chargé pour l'élu du MLC de Moamba, l'honorable Raphaël Kibuka a eu une causerie avec quelques représentants de communes qui constituent la circonscription de Moamba autour de l'observance de gestes barrières édictés par les autorités politico-sanitaires pour combattre la propagation du coronavirus. Par la même occasion, il a remis un lot important de masques et de gel hydroalcoolique pour lier la parole à l'acte. L'homme ne s'est pas limité à cette causerie, il est descendu à Matete, plus précisément à l'hôpital général de référence de Matete et au marché de la dite commune où il a fait le même geste. L'Emba Super n'a pas été oublié. Symboliquement, ba masque na ba désinfectant parmi ba mesures barrières au gouvernement a décidé pour tout bundisa maladie aux oboma. Maladie to bengi coronavirus et poni écoloté et poni mbulate et poni posoyanzo toté. Ezali ko boma maladie ezali. Na komona bino boyebele ba bombi ata minoko la bangote parce que justement boza la conscience que maladie ezali. Ezali ko tambola to zali ko kabola ba masque na ba désinfectant pour to rappeler bino importance ya masque. Ceux qui ont na masque maladie ceux qui ezali boso na yo kotate. Quelques bénéficiaires n'ont pas manqué de remercier l'élu du peuple pour ce geste combien louable. Na sepeli mingi nango ndenga kabelinga asunginga nango na sepeli mingi penza. Je sepeli makasi pona honorable Raphaël Kibuka na oyo asali pona kosunga population pona masque tala batebele oyo bazali na ba mikakatano oyo kosomba masque ne fiske 500 akuki kozwa te. Mais ye a raisonné pona biso population tozwa ne fiske masque oyo to ekoki kosunga biso pona maladie oyo ya coronavirus. D'abord na pesi merci et puis na kosenga ye a continuer kosala yango na ba milliers mususu puisque ndenge zali boye zana batu mususu bazana posa na mais azana mesure ya kosomba yango te mais ye en tant que élu du peuple tant akanisi peuple pour akabula bango biloko ya boye ezaka même eloko mo ya bien sali geste mo ya bien. Le député national Raphaël Kibuka promet de rester plus proche de sa base pour répondre à leurs problèmes. Très visible lors de la dernière marche de la coalition Lamuka de ce lundi 13 juillet, le drapeau de la FDCA de Modeste Batilou Kwebo ont flotté comme si cela était la grande adhésion de cette plateforme sortie du cendre du FCC, méga plateforme née du Genève, qui a soutenu la candidature de Martin Fayulu aux élections de décembre 2018. Pour Bellarmin Biamungu, président de l'Interfédéral Funa et communicateur de FDCA,
Leur présence était juste pour dire non à l'entérinement de Ronsard Malonda et aux 3 propositions de loi Minako et Sakata. Tozali ba membre ya la muka te ba membre ya FCCT, tozali ba membre ya IDPST, mais kasi tozali ba partisan, il y a état de droit, il y a justice distributive, il y a développement, il y a peuple congolais. Mutunyo surtout oyo akosala marche, oyo izosenga peuple congolais azala bien tokozala na kati. Ndenge omonaki ba militant na biso na ba cadre bayaki ebele na ba drapeau ya biso ko soutenir d'abord marche ya IDPS oyo ebande ko boya Ronsard Malonda poza la président ya CENI na ko boya ba loi oyo mina kuna sakata basalaka pour que ba caporaliser justice ya mboka na biso na lolenge wana ndo monaki ba militant na biso lobi. Kasi komona élection en 2018 ndenge elekaki na tricherie na contestation ti lelo ezala batu mususu ba réclamaka lelo ke bazwaka na bango me ba longola bango ba mususu bazwa kutu na bango te me ba noma bango nyonso tu wana esengi biso tozala déjà prudent totika te ke non lobby 2023 to banda kolela lisusu nde tolelaka na 2011 nde totolela na 2018 nde omoni ke no conférence de président ezali lingomba munene ya plus de 28 partis politiques et oyo ezokambama na Modeste Bati Lukwebo sénateur et le baïk non Ronsard Malonda tolingi kutu koyoka yete okomona yete. Signalant que le FDC a débattu Lukwebo et ni dans longtemps j'étais dans les oubliettes, l'avenue Elengesa est en pleine réhabilitation depuis plus de 6 mois, bien que l'œuvre soit du gouvernement provincial, mais il a fallu qu'un homme porte cette affaire à cœur et en faire son fardeau pour interpeller les autorités du pays et même de la ville. Cet homme, c'est l'honorable Ados Ndombasi, l'élu de la Funa et le seul à avoir installé son bureau dans un coin aussi abandonné pour rester en contact permanent avec sa base. Dans sa salopette orange, l'élu de la Funa a battu les pavés de cette avenue plusieurs fois de bout en bout et c'est là malgré son état piéteux dans lequel elle se trouve. Ados Ndombasi a pris en témoin les candidats de la Mouka à la dernière élection, Martin Fayulu Madidi et la presse quinoise pour présenter à la face de tous les délabrements de l'avenue Elengesa. Restant dans cette logique, Ados Ndombasi a adressé une correspondance au gouverneur de la ville, Jean-Tiningo Bilambaka, pour lui faire part de l'état de lieu de cette avenue, une correspondance qui a été suivie de plusieurs tractations avant que le gouvernement central ne lance les travaux de réhabilitation de cette route au mois de novembre de l'année passée. Pour la population de ces coins, la réhabilitation de cette avenue n'est plus un rêve mais plutôt une réalité. C'est là, grâce à un homme, les députés les plus proches de la population, Ados Ndombasi, qui a mené seul un combat jusqu'à l'obtention de la réhabilitation malgré la lenteur dans l'exécution de travaux. La liboso na pesina honorable Ndombasi merci mingi po yende mutu wana lobela biso mingi pona likambo Elengesa na abosana ite biso bana makala. Mais na sepeli lelo Elengesa yango musala ezosala makitoko. Et puis lelo malgré musala ne silité mais na koma ta place wana zui bis na matiti na wendi. Na soke me musala ne silité. Na pesi pena merci a continue ko lobela biso. Toyebi ke ya zamo lobela. Na kanani na yende nga lobeli biso to moni pe makambo e komo ke liboso. Nzambe a soutenir eloko esuka na nzela te ekende misika. Vraiment tomoni gain de cause na yango. Ah, tomoni pensa. Très bien, merci beaucoup. Kolo Yesu aboya kamotote atayo salima bendenge nyoso azali kozela yo oya epai na ye akobongola yo okoma mosantu aboya kate. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Yenda lo baki yango. Ata masumu eleki ya kolimbisa yango. Mami Chibola, yenda za invité. Eli okese, est-ce que monique Mami Chibola zaliao? Très bien, on va poursuivre. Toza Rolanda, boche TV moko boza batebele, naza kotuna mituna. Émission ya Becho les a déjà na YouTube, boko tebele botala. À partir à l'obito on a déjà diffusé. Motuna ngeza kimia. Na lingi tosilisa tozoko tamakambo avec Pascal Mokuna siko. Oyebi Joli Mujani. Joli Mujani.
na yebi en tant que yaya moko azalaki diamantaire na Djibouti place tozala yene mtamema na Kinshasa non mtamema na Kinshasa c'est yaya na biso na kotanga kombo na ete c'est Yakilu mtamema na Kinshasa bango nyonso tu bayebi tout le monde bayebi ke Kilo mtamema na Kinshasa. Très bien. Alobaki naza mwana kito nakoloba nini boss na ye compagnon yaya na ngana bando sala abi mwana aza kitoko makasi bazo bebisa vie ya mwana bakobe bebisa vie ya mwana opamba je préfère na même mwana na Kinshasa akenda kota classe nakolinga te mwana ovi na ye bato bakoya kozwa mwana oyo baya kosakana na vie ya mwana oyo nde ayaka kozwa ngai ya na ngana epa nende place ngana azali nazalaki nde epa fiancé na ngana ayaka kozwe azwelanga epa ya na précision muke tango yaka na Kinshasa lobi ozalaka na 14 ans na yaki na Kinshasa na 2007 na 2007 na botaki nde mwana na ngai ya liboso na 14 ans na mboka nakoloba 13 ans et demi na kende 14 ans mwana ndo boti mwana na 13 ans et demi mais tango yaki na Kinshasa ozalaki na âge ni voilà 2007 déjà là ça a 27 ans on a que 28 ans oko calculer na yaki na âge ni trésor luka calculate soki calculatrice ukelanga nana luka na il faut calculer pour babiloko nyonso toyeba mwana botamaka 14 ans 13 tokende 14 ans owe Kinshasa na 2007 kacha bobalani na 2011 azwakinga na 2000 papa kanti azwakinga tobalanaki na 2011 mariage coutumier azwakinga depuis 2009 aye kobalana aye kosala nanga mariage civil na 2011 sadi mwana kacha liboso aza mukona yo kapinga za mukolo na mais papa kancha omoni na limgola libala balobaki ndenge age na ngai eza na sema kasi ba matisela ngai age na bima kama mukolo par rapport na age oye pas azalaki nango batelanga na acte de mariage na ngai 89 nzoka eza yo za mwana ya combien 1992 alors nazo tunu ba question siko etango ke ko sala mariage civil bosali pe mariage civil na kacha bozala mariage civil au bino bosaki bino mbale c'est vrai que coutumier te comprendre civil pe bosala ka isala manga ndenge ni le matin 2-3 minutes pour to kota civil to kenda papa na nganga na yeba kite ba yisinga to sa mariage civil nga biso na sa civil vi na nga isili vi na nga ekufi papa kanta lo bino ngai nazo sala pona bien na ye wana sina botaki pe déjà ayisinga nazo sala pona bien na ye mais azo boye mariage civil pona nini a bengi so papa para na nga pour la deuxième fois ba yisu na Kinshasa na mama na biso potanga na botaki mwana na yebiseke pona loba na vie na komelisa mwana te na binga na omelisa nanga mwana te ayebiseke siko mwana botaki na tiboko omelisa kinga bino na tikala komelisa ete mama nanga mutu amelisa mwana nga na bino omelisa nanga mwana te aluki mama moko boye engagé mwana ya bokola mwana siko mama nanga pe aye ko ya pour que batela mwana na mama wana après papa pe aye ko bingisa papa aye ko ya tokenda place wana nga na yebi na nga biloko wana te na mama wana nga natangaki na nga mingi te na yebi te mariage civil elakisi nini eza pona nini te nga na moni soki tokende na signer na l'état vi na nga isili papa na nga alobi bapesi nga toli nyonso bazopesa nga na boya na ngai papa na nga alamuka na tongo mama na nga mema tokenda na commune ya Kinshasa wana na mukolo commune ya Kinshasa wana muto asinisaki biso na azaki munene boye sapu kalima cité sapu auti okufa tant tokomi wana na bando nazolela papa mama na ngana nzete papa na ngana nzete mususu yo okosigner lelo na oncle na biso lelo il fallait basi babali yo déjà mobali yo il fallait bosala mariage civil kandi ngali bwana okokeni nazolela tozokela ko bisi bango no denga zolela boye sa soni après mobali aza mutu ayebani esa soni makasi boko teni na katete to baluki na simona na commune wana ezalaki hangar moko boye na simona restaurant ba maîtriser nga itika kolela zo sala pona bien pona mwana na yepe ko kantate ka zo boma yo eza mabete sikoyo muto wana abanda ko bela zalaki epa na ye muto ya munene wana ifale atu na biso ba question azalaki epa na ye azo bela balobi azo ya tindi muto moko boya lobi ya sala ino ye mobile na nga lobi no ye moko kaka tango papa ngwa ye ko ya bapesi papier bango moko babino moya ko takati ezate bango moko basali makambo nyonso batuni nini batuni nazoka bikeshe bazotuna ye oza marié oh non naza célibataire oza na bana mais na moment wana papa kancha wangana ki bana mususu alobino nazaka na mwana moko oyo tobotaki nde ma fille diva abino naza célibataire batu papa oza célibataire yeso labi oui naza célibataire asini bango basigné kuna sikoyo papa kancha pe nakoloba ke atanga kapete papa kancha ata kombo na ya papa kancha yeba ikokoma yango te
azwaka na ye occasion ya kotanga te vi na ye mobimba mi pense kika na makambo ya nzambe même na bokutani yo tangi bien te ye pa tangi te bokutani siko quand même ngai na bandaki ko dobrer quand même kamwa kotanga muke sikoyo bayo pese biso siko il fallait ba signaler déjà batwana ke ye ba pese ka a signer kaka batuni ye alobi communauté de bien balobi nga pena loba communauté de bien balobi loba siko pona prononcer moi wana communauté de bien na lobi na oyi loba na ngate po na oyeba oloba ngote ezobunga ngai na oloba na ngate bindi so tiki kolela okoloba oloba yango après na vandi na nga calme ta na vandi calme batuni nga question na yebi koloba yango te mama wana siko papa ema ba témoin na biso libala bazalaki papa ema Kataku na papa Benito papa ema Kataku na oncle na ngai Alexis Mulumba. Papa Benito lobaki assemblée na seka. Na seka. Donc baza vivant. Oui, baza vivant. Na papa ema Kataku. Aza pe vivant. Na oncle na ngai aza vivant. Sikoyo batundi pe ba témoin question, ba témoin pe ba signer, ba lobi bango nde baza ba témoin. Ba signer pe après ko signer batuni na date de naissance na bango ba âge na bango bazo pesa batuni pe ya ngai ndenge zalaka. Nde bas papa lobi oko signer, oko kota na kati, oko signer. Après ba yebisi ngabi signer kaka ochata kombo na yo kaka e usale lo côté eza mabete nde na yaka na ngai ko signer tango na signer siko nazomona musu bazo bima kuna bazo tia ba chiffler bazo pomper bango ba musu ba biloko le wana libala siko ba wana kuna siko côté na biso allez bazo tala na kami siko oncle nga zolo bananga il fallait yo pe basala yo na mariage wana ya civil évêque azalaka te Pascal non azalaka te mais ayebaka siko bosali civil papa ayebaki na ye parce que likambo yebana ki déjà mobimba oncle na bino oyo ebandeli oyo place okenda ko vanda yende pe azalaki te papa kancha yaka kozwa ye omoni ye nakoloba nzamba pesa ki ye don ya kokaba ayebi ko salisa donc famille na nga nakoloba toza reconnaissant y papa kancha parce que asali trop pour la famille na nga ya salisi trop pour na asalisi biso trop nda ye kozwa pe famille na nga nyonso tout atindi bango na Kinshasa ah so ba famille no ba ya na Kinshasa eza papa kancha voilà quand même reconnaissance sur les tika to pusana o laksa wana eza acte de mariage na biso to sala na commune wana ya Kinshasa oyo na akisa eloko etikali nde na vérifier awo ye nango eza papier je dois vérifier otuni awo bakomi sapu kalimasi esa kufi ebembe batuna ke mituna te le photo ke na ba archive pona ke no vérifier document so ke za solo to bon pichu loboko siko to bandi makambo ya papa na lingi na yo kate mutalo bananga oto linga awo to bandi siko makambo ya papa za papa boyo kandenge na kotuna mituna boyo kandenge chibola akoloba bo tenir nga rigueur te je ne pose que des questions point barre mami chibola évêque Pascal Mukuna pasteur l'église à Seka donc automatiquement pasteur na yo vrai ou faux c'est vrai et so ko ina kacha oyo kacha azalaki mwana évêque ya Mukuna boko ina ye boko makambo libala ti makambo nyonso aye kubala yo donc tolo bakomaki mobali na yo mais finalement bokabwani tokabwana kite bokabwana kite to sisa ki pe divorce tango komaki pe na divorce toyeko yokana tango ayeko bela toyeko yokana ayibisanga kutona ke notike na end akende soin ana bisake no ngai nazotikala awa parce que papa na biso pe abanda ko bela pe abanda ki pe moi malade ngabi no omoni ngai nde likonzi ya famille na ngai bande konanga batikali bazana no mike muto aida ka famille na ngai asate papa kanti tango banda osalisa nganga pe nazo aider famille na ngai après na banda osala moi commerce na ngai nakenda Chine nasumi biloko nanga na ekoteka Dubai nasumi biloko nanga na ekoteka pona aider famille na ngai pe ndenga bino kende kaka nsamba kusunga okoyoka bien ndenga kenda na yeye moko na donc bobandaki processus ya kokabwana mais botikala kokabwana nanu te totikala donc akufi processus en cours mais botikali koboya na te kokabwana na l'état ouais pour l'état pe bapesa biso toli balobi tozala nanu après kozala wana na ye komona pe abandi nettement kobela après là na toli au moins sona kenda ko pesa biso toli azongisanga vraiment mutu après ye ko sala ke to komi siko na komi bien to komi ko ti aye ko kufa ake enda sali aye awa sali 2 mois après abenganga jeudi abengi chauffeur na ye Gilles amemela ngai mwana na memele mwana ero na bova na sous place mote ye to bando vanda no azwela kinga nazaki na ndako atika kinga nazaki na kofutela tozaki na jupe ye azaki na hôpital na ngaliema comme tant bando obela bando ngo centre lisusu ba tuté ayebisanga le bichibola lelo nga na komo okufa lelo mwana nanga mbali mso otikala kosakana naye na senga ki to divorcer pona yebaki eloko ni na kosala po mwana nanga zala bien oboyi
na yebisi kokufa te yo yebisanga osala ça 20 ans okokufa te c'était jeudi dimanche na 5h babenga babisinga akufi. Très bien. Nzambe azwa molimo na ye siko ya azali eza pasi na motema donc ndeko za boza veuve. Oui. Hein, oza veuve. Oui papa. Voilà, okufela mobali tolo babongo. Oui. Na ndenge bovandaki na kacha na libala parce que na yoki omoni na elobeli na yo ezali kacha abalaka nanu te abotanga na mwasi wana ekikwiti mais abalaka ye te. Oui. Ndenge ya yebisaka yo. Oui. Donc yo nde penza abalaki officiellement. Oui. Bomengo nini oyo botikali nango na kacha ta mobali akufi nde to verifiaka na ndako batiki sapato nazoloba na babiloko babilamba te mais na babiloko mene lokwa lupangu mituka est-ce que kacha tikaki biloko oyo yebaki? Oui papa. To bosombaki bino mbale na yo. Papa Kancha nakolobake biloko tosombaka nga na ye apa lopango ya bibwa nde oyo ya sombaki tant tozaki na ye mais avant balanga papa Kancha azaki na lopango na bandal na lopango na limité na oyo ya bibwa wana biloko nga na yeba papa Kancha azaki nango na 2 bis bon na ye ya bandoli ngo chambongo na compte te parce que ye ayebaki na ko komate nde abandaki oui ye mbongo na ye so azui asali nango misala na ye asali si batu mais pona kiazaki na compte lopango ya bibwa ekenda wapi obosombaka na ye lopango ya bibwa balobi Roger ayebisinga lopango ya bibwa ezali mutu wana o tosomba lopango wana alobi ateke epa mutu mosusu ko alobaki tokenda pesa biso place mosusu siko omoni bango babanda kolinga kolandela te ezalaki terrain bongo ya limité papa évêque azwaka ngo apesa grand frère ya mobali na ngai tuntumba yenda azwaka yango bayebisanga atekaka ngo na 180 000 to azwa mbongo akenda na ye kosala makambo na ye na ba periode nyonso mwasi ya kikwiti azawa pe azaka na kikwiti to azaka na Kinshasa tango na ye kobota ngai moko na bota courage na bimi hôpital na boyi kokende ndako na yana mwana tina epap bayebisi ngai papa Kancha mwasi na ye ya kikwiti azongi bazana ndako na bandali na bimana mwana tina epa na ye na kuta bango bazo déjeuner na tongo papa Kancha lingaki mwasi wana atelema ayamba ngai na mwana nga nazobanga kia kosala nga mabe bazo déjeuner baseleli nga ti bapesi ngai ayambi mwana yebisinga mwana nkuta kokani na ngai babandi kosala bifalo pesa ngai kombo mobali posa kufa azoyeba tele kunini ya koloba albi me mwana oyo aye kosala nini yawo ozoyoka eloko wana mama wana yamba ngai e marka ngai ozoyoka après nakomaki ko approcher mama wana tokomaki na mama kapi tobebana te to mama aza vivant mama kapi aza vivant mama vi no mama tolobo mama kapi aza vivant oui après là mama kapi abando ya ipana ngai tozovanda ngai nazo kita bandal tozovanda ngayibisa ke non bana basi bakoli je préfère mama kapi soki akozonga soki olinga na zala na yo bien tozala ensemble na mama kapi azala pe nga pe na zala Siko lupango wa bandal nde ezati lelo bateki te. Lupango wa bandal nde ezati. Yango nde siko likamu. Yango nde. Siko yebisa ngai. Yo na évêque. Awa motune bandi. Yo na évêque. Wana tata no amolimu. Wana nde papa église. Yo yaka olobia évêque apesa bino conseil yo na kacha. Yo lobia wa yo na évêque. Ezaka relation ya bana nzambe. Yo komaki. D'abord vrai ou faux. Yo na évêque bokomaki mwasa mbali. Vrai ou faux. To bana no wana. Comme mituna monsieur koyate soki olobi déjà que évêque bozaki mobali te c'est que mwana continuer ezaki vrai ou faux yo na évêque bozaki mwasa mbali mwasi na mobali na kolingana boye ndenge bato bakutana ka oyebisi ngai na lingi yo nga pe na ndimi na lingi yo na koloba non oyebi ke kacha ne bandeli pa lingaki yo tazaki mutasoni papa sango na kokoloba boye na bimisa sko biloko ko biloko te bimisa na respect mingi onga nazalaki nango epa papa évêque azaki lokola papa ya molimo ya mobali na ngai azaki lokola papa ya molimo ya nsoto azaki lokola papa na ngai pe nazaki na respect makasi vers papa évêque ozoyoka nayebi ke mokili elobi bafingi ndumba chel akendaki kosedire évêque boye depuis mokolo ya suka ngai namoni papa évêque kanti atika ngai nasambelaka na aseka RTNC ndenga nakende osambele papa Gedeon depuis papa kanti akufi tosali matanga esili bana bayebisi nga bi mama kende tokobenga yo ozoyoka papa nanga pe abandi kobela na ye kokende kananga papa akufi tango nazongi te ozala contradiction papa na yo akufi avant kacha boite non papa kancha pardon petit frère nangai chibola OK petit frère nangai akufi to petit frère nangai akufi matanga tango nasilisi matanga ndeko nanga mususu ya mobali aye kokufa papa nanga azaki na ba femme ebele moi sina ya liboso
mwana na ye ya mobali ya kufi mukaya après mwana ni mususu ya mwasi aye kokofu na famille na ngai kaka nde mutu na tikala lokola likunzi ya famille na ke pona kende okunda bango tango na kundi bango na zongi non mukaya kufaki liboso ya Chibola tango na zongi awa petit frère na nga mususu wana ya mobali wana batuta ye na mutuka akufa sur place kolela te zala mwa makasi kolela te mwa bana s'il vous plaît zala makasi eza liwa nzambe nde abengaka ye nde azwaka mikro oyo trésor mpo kobondela mpo nango mingi mikro oyo elelisaka mpe eveke awa mikro oyo kaka elelisaka eveke yango mpe elelisi Chibola kolela te mwa bana lekela kudila mwagi kolela te zala makasi tokomi deja na suka zala makasi bakundi ndeko na nga na zongi ntango na zongi nakuti bana bakotisi deja balocataire kuna nayebisi bango kapi papa kanti atikaki nga mpe na kofutela taza na esika te opesanga mpe ata porte moko na vanda soto opesanga mpe mbongo ya porte moko naluka ndako la fille ayebisi ngai yo kanisi biso tobanda olinga yo na bando ozela papa akufa mpona lakisa ofasi na nga nayebi yo te nabi kaka pinga yo tangi classe po abimisa minervo alifale ngai mami naloba natikala kolakisa bino motema mabe te natikala koyina bino te koma papa no akufi olingo olakisanga motema mabe ekomaki problème entre ngai na mwana wana ape nayebisi bato nyonso namoni solution te nayi kokende na porte mwana wana plainte na parquet nakepa mama na ye azovanda na ngilingili mama kapi tala kapinga baopere ngai babengani diva na classe mwana alingi kotanga kapinga ayebisi nga boye nakepa na ye nakuti asombeli mobali na ye biloko mama wana ayebisi nga alobi mami kapinga abeta ngai nakombo nsamba likolo kapinga aloba nakokufa nde mobali na nga akufaki nga na vivaka na mbongo oyo muku napesaka nga na eglise wana ya papa alobi babanda opesa ngai ntango kanta kufakisa babanda opesa nga 100 000 bakiti bakoma opia nga 50 000 tala tv nazotala tala kiti nazovanda na ndako kapinga apesaka ngai leo te mbongo nyonso kapinga azolia na mobali na ye ya joueur wana milimu ozoyoka azane mwasi ya milimu alobi bayebisi nga asombeli molimo mutuka tala makambo ebele na abi me mwana mwasi aza motema mabe o bana mike mosusu bazokende classe te bo nyonso kapinga azosilisa na mobali nde nayokaka nde nakokangisa kapinga na parquet bakanga kapinga bakangi kapinga tobandi kosamba kapinga alobi boye document ya mapango eza ipa papa évêque mais ye azogérer azal neti azogérer voilà za gérante kuna mais document eza papa évêque batuni bango mais pourquoi bopesaka mpe mama na bino mbongo te asengi pardon alalaki na parquet wana entre 2 jours boye na parquet asengi pardon mama na nga alimbisa ngai aye kosalela nga doki fala devant nga $50,000 na mbongo nyonso bango bale na mwata wana afuti mbongo wana ba 1000 keleke il fallait que les pigeons nga bino aza mwana na ngai na eza punition na puni po aza jeune fille na ko bundisa yete na punir ye en tant que maman na makambo mabe tika bana tokei document eza pa évêque wana boyo après oyo nde jugement we bimaka liboso ngai na bana oyo bimaka pona koteka pona makambo na ko gérer makambo ya ndako kuna signification d'un jugement avant dire droit oui ok. Donc, signification, Monsieur Milongo Kancha, Séphorien et Mademoiselle Kalouba Kancha, divine, mineure d'âge, représentée par sa mère, Madame Chibola Mofuta, mamie résidant au numéro 157 de l'avenue Kigoma, dans la commune de Kinshasa. Mujinga Milongo Bernadette, Kapinga Kacha Julienne, Moi Vidi Kancha David, Kapena Kancha Benjamin, Lusamba, Kancha, Bernadette, Kataku, Kancha, Gracie, Kancha, Johanna, et puis Sona, Koumanda, Marlène, résident tout sur l'avenue 15, avenue Biabou, quartier Adoula dans la commune de Bandalungwa. L'expédition en forme exécutoire d'un jugement avant de dire le droit rendu par le tribunal des grandes instances de Kinshasa, tout ça. Ah ok, Namoni. Très bien. Alors, si on a l'imina wana to comprendre boyokani awa boyokani oui toyokana kina awa batangi mobeko epesa minde boyokani oui mikande eza pa évêque na lingina yeba yo na évêque papa molimo yebisanga majini ni yo salaki to évêque asalaki bale beta mandenge nini lisolo ekomeli wapi tango lisolo ekomaki bongo na parquet
na kombi kozomwa quelque chose chaque fin de mois pesa kana $160 il fallait devant $160 plus $500 mwana kapinga na mbongo ya loyer bando bim mais apesi ngaka $160 pendant ceux qui 6 à 7 mois bakata ko pesa nga mbongo siko nga binozo nga suna paquet suna paquet ba okanga su mwana oyo siko tant on akangisa ki mama na yepe asepela ki tende place na moni mama kapi asilikela ngai pona iloko wana mais à part ça tozala ki mama kapi bien. Après tango eyoko tika la bonga bien sona geli suso yel suso mami ya za mabena tiki na nga na vandi tango na vandi na sundoli nyonso to nga bien ba vanda na bango kaka mukolo bango moko ba kozo volontaire ke tozana ndeko tozana mwasi moko boye bazwi motema ya maona ba ya olukangai na okipete mais na solo la kana bango na tiki na nga na vandi na ngai tango na vandi kanja sa kofaki nazana no jeune et puis ça m'a quitté ponga na lingana oui nde garçon moko ayaki ata batuti ndeko na presse au 4 saka reza na ngambo nango mobile sa kufi e bende remplacer ke bende de na yeko kutana na garçon na États-Unis na réseaux sociaux fiancé wana to kutani na ye to sololi enfin surtout tayeko tuna ngai mukolo mususu ayeko ndima na ngai na ndimi oui donc ayaka ko pesa biloko na libala wana na ndimi oui neti lelo après quelques jours ayo pesa biloko wana ya libala atinda famille na ye bayo pesa biloko wana ya libala na yebisaki ye na sombaki document ya mutu moko ifale na vagina ke nango na poto na beti kope awa baboyi babina kende na braza ba okatisa ngai bien na kende okatisela na braza na yebisi epe nazo voyager na moni ke ye andimaki abala ngambango mpo ayokaki ke nazo voyager nazo ya États-Unis pour que azaki na posa abala congolaise azala na mwasi ya Congo. Tant on a commis na braza na l'équipe première ba ya deuxième ba bakangi ngai na yebi koloba anglais po document tozwaki document ya braza ba français te document ezaki Angleterre po sona commis na Angleterre ka carte wana ayibisinga bango na bavachaka na carte moko batindela kingai na carte ya bis passeport ya braza ande ba lobiso na anglais oui nga bandi ma solo soko zaka balobi eloko eboma yo nde batuninga na anglais ke yebisa biso ke na keye ko zo bis na anglais zani nga ebi na ngolo ba anglais te balobi me comment you are chilumu chwa bwana I'm going eloko bomayo siko balobi me yo na carte no e combien ke okoma e okoma Angleterre depuis 2015 et 2005 mais comment na moment nyoso wana yo yebi ko lo ba anglais te batuninga question mususu na anglais nga na ebi na ngolo ba te nde bakeye na nga bakeye osambisa ngai wana we osenga mo intervention mo nini baye kotika ngai nazongi na Kinshasa tant nazongi Kinshasa mobile a décidé toka bwana po bake bande koni bakendeki na le plan place nga na bando futela mama baye rayebisaki bango nga na zandumba nakenda kolinga mibali na boîte na butu naza chele na melaka masanga makambo naza famille ya pasi kasi nga naza famille ya pasi otuna kinga te famille no basala kanini balinga mwasi pona famille na ye naza nga famille ya pasi garçon le bi raison na ye napena le problème ezate volonté na ye et salama ayibisa ba pasteur na bango ngai ninga raté pe makamoni voyage bala la défiance ba dia mobali moko adaya yombo na yombo nde toka bona kina les garçons tatikali pe tant bakanga kinga moi moyen nyonso nazaki nango na braza na maye port nazongeli na komo vanda epa batu akomo vanda epa batu na ba famille banini après ngolo mususu nazo bimana rompo wilerwana na moni Roger ne avocat ya papa évêque azalaki pe avocat ya mobali na ngai liboso azalaki avocat ya mobali na ngai sikoyo na moni abengi ngai mima oza wapi na bisenga za na rompo wileri abio nazaki na vie na bureau vie azo senga numéro no melo lenga vie asengeli numéro na yo comme si bando liko depuis kala wana Roger ngabi peut-être atovelenga solution na bana oyo bapesanga tanda kumoko likolo kuna na vanda tala makambo tala boy abia mais azobengo kala mingi te na bengo kapona kocheyo azobengo kala mingi te ke via ko benga yo mbala moko numéro moko ya frisel ekoti mais na ba pasteur bato bongo bazanga to ando solo na WhatsApp na ebise numéro moko ya appel ezokota ya frisel alobi ezosuka na kombi na suka na ebise abi eza vie na kati ya mbayi tango na yambie maman bonsoir ngabi eza nani ezanga papa évêque ngabi papa lelo kanisi ngai abi oui mama ozapi ngabi naza na wileri est-ce que okokoma na bandal kaka sikoyo na ebise oui papa ozoyoka papa na ngai idée yake na sepeli ke papa évêque abengi ngai atuvele biso solution ngai na bana ozoyoka ni idée ya mabete depuis quand tu as confiné tikala ko benga papa évêque te ata makambo tokende na bana na tikala okende ata papa évêque tala problème ezabo na tikala te
parce que na bando obanga na ngana sana numéro na été na kobanda ndenge nini ozoyoka na komi na bureau alobi so komi libanda obenga ngai na tina muto ya kozwa yo na komi libanda na bengie atindi garçon Jeremy alobi na tindi garçon moko Jeremy azoya wana Jeremy aye ne pourtant na bano ensemble na seka na ebi Jeremy azalaki protocole azalaki muke azalaki garçon moko ya mwana Jeremy on nzoto andeni azamuni akomi munene na pembe to mundi aza moi teint clair aza mwindu te pembe te aza normal aza moi bassin tu le bon vérifier aza moi bassin lokola mwana mwasi akomi pena libumu ngabi kaka oyo okomi munene boye abi oyebi ke naza pembeni ya mokonzi fale na koma boye ngana ebi ozaki protocole na seko ozaki muke boye donc okozalaki pe mutu munene to bandi koseka kotinga na kati tant kotinga na kati bato musu bavandaki eza ngare moko na kati ya bureau na ye bato bavandaki wana ya renaissance bakotiselinga na ndenga sim na koti na ngai papa eveka moni ngabi okoli okomi kitoko boye ngabi papa zo apprécier ngabi papa kitoko wapi pasi yo nga naza nango bo kitoko ya pasi papa na ngabi ngaba yebisinga ozala na poto ozala asu na Kinshasa te ngabi potongo na kende na butu na moi na sala ki kopo moko pona kende bakanganga kutu na Brazza ka mikolo yo kutu kana 2019 bakanginga na Brazza kasi potongo na kende ki ya plastinga nazo sofina mwana makambo mwana wana sala ki kapinga na sepela ki na ngote na pekisaki ye akoti ba locataire kuna te akia akoti ba locataire na ndenge ye na pekisaki ya ta ba terrasse wana te atia terrasse liboso wana mwana mwasi wana na sepela makambo ya wana nde na lobeki na kokota makambo wana te mais ndenge na lukiyo donc trouver la solution na makambo no so na kozo ba document wana mais na seule condition na tuni papa eveke ya koboma mutu alobite davandi na biwa papa eveke ngana vandi côté oyo na vandi na ndinga boy bureau na ye eza kiti moko ya divan kiti mususu kiti moko ya rouge o ba chaka na église wana awo siko côté ya bureau na yango aza na deux kiti awo na bureau na par ye kuna ngana vandi na kiti moko ya bureau na koto na moni papa eveka ye azoya vers ngai alataki pantalon ya tissu ya chocolat bolimbisanga bandeko naza na eloko na kobomba te papa eveka aza lokola pe papa nazoloba ni contre ye nini parce que navandaki ngonga mulai nalobi soki bakofinga bafinga baloba nyonso bakokoloba na korépondre te mais namoni eleki nalobi no naloba pe oyo bakondima te nzambe nde ayebi vérité ezobima kati na motema na nga mpo nakokosela papa eveke mpo nazwa nini soki nakokose soki ezalaki mpo na pasi onga nazalaki nango nalinga nandima mpe bakondition ye apesaki nga mais naboyaki yango namonaki souffrance o kanti asalaki ngai ape papa eveke mpe aye na makambo wana nabi me vi na ngai balingi bamema vi na ngai nini oyo libala o garso oyo ekufi oyo mpe alingi asalanga boye namoni papa eveke aye vers nga nzoto na ya mibali etelemi ozomona mobali no alatikaki nzoto na ya mibali etelemi na pantalon aye asimbi nga na lipeka nazwi elongi natali na se nayoki soni alobi okomi koyoka soni okomi kobanga na noyoki likambo na yebisi yo te nayebisi nazobanga na ngai likambo te mais nzoto esali nga mali na respect napesaka papa eveke na lolenge na monaki devant nga alobi ok kende ndenge reseke nazokende koteya nazokota na kati kende lobi yaka na 10 heures nazotrouve lo solution ok toke na kokata émission komi na suka ok nakeye na nga lobi siko 10 heures lobi siko 10 heures na komi nga kutu nakomaki avant 10 heures nakomaki 9 heures quelle oye déjà avant na be parce que namoni ke papa il veut retrouver linga solution parce que alobaki condition na ebité condition obosani ke nzoto mbali telemaki mais ozo condition ni ok kozala ndenge na ye akoza pe ndenga mutu ok après tango na ye namoni nakoti tango nakoti linga peka na ndenga sima tango nakoti navandi tango navandi ayebisi ngai bi omoni ngai nazolobela mutu moko boye oyebi président aza na confiance na nga na Congo mutu akokanga ngai aza te mutu mpe akobangisa ngai aza te pouvoir nyonso eza epa évêque ozoyoka abi pouvoir nyonso eza epa na ngai ata soki oboyi na yo etali yo soki ondimi eza pona bien po so oboyi ngai nazoteka lupango wana na bana wana kala mingi te otikala osofrir mais soki ondimi ngai na ochange vino bato bakoloba osimbikisi te
natuni me papa eveke bisanga kaka na mukuse eza sûr na makambo ozoloba papa na ngai kaka mikro oyo nga nazoloba nzambo azomona ngai mokili ezomona ngai papa makambo ozoloba tu parles pour le compte d'un serviteur de Dieu. Non, papa au-delà de l'erreur il y a évêque c'est un serviteur je sais il faut à la sûr na makambo ozoloba makambo nga nazoloba ta papa eveke moko wana soki azovanda ata ndenge bazoloba lukuta wana bazowangana me na ye moko soki azovanda ayebi ke makambo nazoloba eza vrai parce que nga nakobi misolo na bavoice mosusu ya tosololaka na mwana na ye trésor ayebisi ngai mami oza na raison nayebi ke nasololaki na roger akonfirmele ngai ke makambo wana eza ya solo ata nde vi azowangana ozoyoka naza na poste trouver solution 10h lobi oye 10h lobi ntango na ye papa eveka atelemi malembe akangi porte ya bureau kikik muke azongi avandi ntango avandi ayebisi nga bi abandi kolengisanga ndenge makambo na oyo biso liboso alobi omoni ngai mokolo boyaka na kancha na ndako na ngai mpo napesa bino toli nasepelaka no depuis mokolo wana soki olingi oteka lopango wana ozwa lopango wana oresire la parcelle wana je préfère tobima ou bien nazo deuxième femme nebisi papa évêque mais papa kancha azalaki ya omwana na yo alobi na ngai nzamba likolo azomona papa évêque alobi na ngai kancha sa kufi esali nini nayebi non peut-être nayoka bato bayebisanga ke yo ayebi liwa ya kancha ekozala ya solo abi mpona bome mpona zwa nini akopesanga nini ye moto asoba mbongo na ngai atongi na bandako alobi me moto oyo esprit na ye ezali alobi ok naza na posa na kushe na yo soit nazo deuxième femme nayebisi papa fongola mpo otonga na kende alobi non ovanda kalme ketisa mongongo avisa bureau tozosolola abi yokanisi okokende koloba ke évêque alingi ngai na boyi yango wana non moto akondimelo aza na ye te mama ozoyeba pouvoir évêque aza nango na mboka oyo te nayebisi ok papa évêque problème eza te nakende koraisonne me fongola porte nakende évêque azwi $100 apesi yo apesi ngai afungoli porte ok nabimela kutu liboso très bien nabimi nabengi roger opesaki évêque numéro na ngai mpo akende akomose ngai na kushe na yo abitika boye ngabi évêque alobi na ngai na kushe na ye po apesa ngai document roger alobi na ngai mais vie aza sérieux te roger wana ndi avocat ya évêque azalaki mpe avocat ya mobali na ngai ozomona relation makasi yo tozalaki nango na roger nakende nabeteli yaya wana place na bando ovanda na ndako nayebise natangeli ekombo na ngai te nayebise ekombo ya moto mosusu tala boye yaya wana alobi mpo na nga je préfère yebisa fi wana asala te mpo bapaster ebele bazobanga liso nzambe te tokende mbango deuxième fois bar poto sikoyo rendez-vous ya mosusu tocomprend déjà que deux tours okutani na évêque boye bar poto eloko moko eza te na butu tokutangaki na butu na tongo tosalaki na eloko te sikoyo eye koleka kelke mwa mikolo abengi ngai abi na ngai okoki koya na bureau te osilikaki ngai bino nasilikaki na ngai te okoki koya na bureau te ngabi ok problème eza te naye na ngai na bureau ntango na ye ayebisi ngai alobi boye alobi yo ngai nazosalinga asele makambo ya bien ozoboye mpona nini ngai nde moto aza na pouvoir ya makambo ya ndako wana est ce que ozwaka mbongo ya ndako wana tona na bana wana moto akoma ogérer ndako yango eza nimba yango te napesaki yango Jules nde moto azogérer yango ozoboye mpona nini nayebisi papa évêque ata yo moko ok problème eza te yokelanga ata mawa opesi ngai ata porte moko nazovanda na ndako ya bato oyebi te moma nini wana troisième fois akangi mpe porte wana tozosolola nani akangaki nano porte te tozosolola nani wana afandi kuna ngai nafandi kuna tozosolola atelemi malembe akangi porte na ye ya bureau moke kik ya liboso germi azalaki na ye na porte wana libanda akangi soda azalaki na porte ya kokotela ya porte ya monene mais porte ya kokota na bureau nde germi nde azalaki na porte wana avandi akangi ntango akangi apanzi rideau bien évêque akoti kuna akei azongi kote ya bureau nde ezalaki abendi tiroir abimisi kamwa munduki na ye wana natunika papa évêque ozala mpe na munduki alobi eza mpo na protection na ngai ngabi bayebisa ngai ozala mpe na équipe moko ya koboma bato donc yango nde oza na munduki abi mama eza mpo na protection na ngai bisiko obimiselinga ngai na ye na munduki mpo na boma yo abi mpo oza makelele
bazo biso likambo zo compliqué bazo biso likambo zo compliqué ah isa bureau makelele makasite aye eza na kamwe eloko moko ya kosimbira munduki wana eza boye na kamwe eloko moko lokola likofi boye ya kote charger nako te lobaka ka bato ba yebi na minute o basoda ba Holanda yo bazo comprendre ba policier bazo yebi afongoli kamwe eloko moko likolo wana a bouger azongisi azosukola munduki aye nango azobeta na loboko boye eleka kakaka elelaki makasi te kaka na mutuwa asali azobeta boye na loboko aye place nga nazali nga nafandi boye na kiti na ba marche za bonso ka chocho bato baki ngai nalobi papa fait que ayoki kende kende okangisa bana wana mpona makambo ndaku alingi aboma ngai ou bien eza nini na bangi na bandi ko trembler ayebisi nga bi zela na idela chemise na pantalon na filet avec alongoli ngai abandi kofungola ngai bouton ya ilamba déjà tana monaki eloko wana na maboko na ye nakomaki nazoloba na ngai lisusu te natikali kali wana munduki ezongi place ezalaka achango na mesa boye ozomona munduki nzamba alimbisa ngai fika za msala nzamba so na beko beta masasi nga moko ndi muto ngana boma avec na munduki wana parce que nayokaki eloko moko ekota kati na ngai yake na boto lata eloko wana mais nayebi ndenge basimbaka yango te nayebi ndenge osala yango te alors alongoli yo chemise azui yango omoni kiti na ye atie yango kiti na ye avandaki achango na ndenge boye te achango na kiti na ye boye ntango atie yango na kiti na ye après abendi omoni na kiti na ye place avandaki wana eza kamwa eloko moko mopanzi wana eza lokola kamwa te toroye eza na etirete boye vanda voilà eza na etirete boye ntango azwi etirete wana afongoli azwi kamwa eloko wana afongoli eza lokola kamwa mbeto moko ya moke eza pe na eloko ya kosimbela boye azwi yango aza na tapi moko na mesa wana kote ya diva wana po biro na ye eza koto diva koto nde bakiti na ye ya biro kuna alongoli mesa wana atie yango siko nga natikali na soutien ozoyoka alongoli atie ntango azotya nga nafandi boye azotya ntango atie nabaluka boye namoni évêque nuit aza na eloko ata moko te na so abimisi bilamba nyonso ozoyoka ayebisi nga biyaka nazalaki déjà aza ya kobeba ayebisi nga bi me niti ozobanga nini oza mwana moke te ozobanga nini to épargner ba évêque akushaka na ngai jour wana nayebisi ye troisième rencontre nde boti akushaki ngai ntango akushaki na ngai oganga te yoka na munduki wana oganga te non très bien akushe na yo selon yo yo otikala koganga te yo moko na deuxième fois okomprenaki déjà que nzoto ya mibali etelemi okomprendre bentation neke moto akomi kolinga ngai okenda obengi Roger mais ozongi lisu troisième fois yo wana yo ye selon yo évêque ayebaki nzoto na yo jour wana tango ayebi nzoto na yo malgré munduki makambo nyonso na kati ya biro otikala koganga te bosilisi obimi okei boyeti alobi ye oyebi force évêque aza na ngo te ozoyoka papa ngai natikala kolinga soda te natikala pe kolinga mobali abimisela ngai eloko wana te ntango namoni eloko ya bongo ata soki oganga nakoganga pe abetinga masasa boyi babaki batinga na sachet ou bien na carton baki kobwaka nga mpo moto ata moko tayebaki kenga na yeke epa na ye lisusu ozoyoka nde natikalaki na nga silence mais na kati na ngai après nakozonga oyebi nasubaka na bilamba mokolo wana nazalaki omoni siko aseka ezalaki église nakendaki na respect yake nazalaki na flare ntango nakota na bureau nalataki pantalon nakanga flare likolo zoyoka nazaka na flare nanga tana mpe nazwi flare na tie likolo en tant que naza mwana moko ya aseka na yebi ke aseka pantalon nakokota nango epa na bureau ya évêque te na suba na bilamba na bima na bureau ya évêque na eloko wana na kanga boye évêque abengi les garçons wana koti na kati ayebisi likambo na litoi garçon wana fongoli coffre azwi mbongo 150,000 francs apesi ye na maboko évêque azwi mbongo wana azopesa ngai wala mwana ni Jérémie ka Jérémie ndaobomba oui bon sika te to continuer te bosolo ezosila déjà to continuer sur ngai na kokoyoka ba makambo oyo te mato ezosala nga pasi na koyoka ngo te olimbisa ngai na koyoka ngo te hein chibo na koyoka ngo te papa sango za obligé ya koyoka na yo yango parce que ça passe pas soki otiki ngai na lobby mozindo ya makambo te parce que bandeko nanga ba congolais babimisi nga naza étranger bazui likambo moko soi-disant évêque abanda ko combattre président oyo azaki na pouvoir liboso
Kabila ke parce que Kabila ne mutu batindi ngai ne de ko piéger évêque na sala évêque boy papa makambo wana papa évêque abandi ko bunda makambo na ye wana kala mingi te. C'est là. Précieux. On a déjà fini avec l'émission. Ngogese kei. Tochata saison 2. Bon, on va terminer. Nazo pe somaloba suka, s'il vous plaît. L'aksanga na moi ndenge bato balobaki awa sangwa kozala na marche sangwa kozala te marche à la muka batu Kinshasa koloba na koloba nazalaki pe na marche à la muka nakendaki pe ndenge nazalaki na marche ya IDPS ne nazalaki na oya la muka nazozela pe ya PPRD na kozala pe na marche ya FCC botala bino moko sangwa azalaki na kati d'ailleurs bakangi bato bandeko bakangi ba na marche à la muka ngai na kepe kosalisa bango na bimisi bango po baza ba congolais. Merci na général Kasongo, merci na bandeko nyonso basalisa biso. On va suivre d'abord en image tozonga pour que tout atterrir finalement to continuer nazo peso chance bana nzambe baza kotala yo kotala caméra pour ko s'adresser tozokoma na suka en image et puis on se retrouve. Bana Kinshasa topesi bino lisusu te ezali ngai ndeko na bino Ben Lobich ya Cyber Café Ben Lobich na ye lisusu kopesa vraiment ba félicitations ebele na bandeko nyonso basalaki biso confiance ba participaki na programme ya DV Loterie 2021 na ba bureau na biso na yebe ete bozwi ebele tozali na contact na bino na yebi lisusu kopesa félicitations pe merci na bandeko nyonso ya diaspora o bazali na Uganda na Rwanda Tunisie Afrique du Sud France Belgique Grande-Bretagne pour la salle qui ont confiance, la team qui ma photo na bango na WhatsApp pour tout faire participer bango na programme il y a DV Loterie 2021. Bango peut bazui ebele, je crois que tous en contact pe na bango, pe tous ali lisusu ko senga na bandeko nyonso pour ba participer à DV Loterie 2020 ata au beta qui pas na bisoté mais aux ali gagnants. Il y a DV Loterie 2020. Aux alliés dans la difficulté financière, toi aussi aux voies qui visent, mais bon, il y a des Yakaka Kanalombango, en face il y a Hôtel Félix, bureau la biche les alliés, ou vous allez soumis là. Peut-être vous allez vous rappeler dans la décognition, au Bazali de par le monde, à Kinshasa, mais Bazali dans Posa, il y a Koya aux États-Unis, pour visiter États-Unis, Koya dans cadre touristique, Koya dans cadre des affaires, dans cadre des études, Bazali le bienvenu dans le bureau la biche. Pour la bango dans la procédure nyonso. Donc merci, merci et merci encore. Résultat à DV Loterie 2021 et Cyber Café Ben Lobich, spécialiste en immigration américaine, Oyo et Zwami en Facia Hôtel Phoenix na bon marché, Galerie Igoton Zambia Lemba, Pena Apocalypse Vende na Masina. Biso nyonso Oyo to beta kito ya po na ba résultat, ya solo prise en charge et Zali. Cyber Café Ben Lobich, spécialiste en immigration américaine.